Zambe ya polinga nasali lai nanzoto na motema mobimba motumimbeka katina basantu biso basto yemilaye tobinelaye hey. Bikanga lakini toki ndo sana ngwana tutu na boke na ngoa kimto somba kyangu nakopesa mbate nde nazotoka na moi oyo Par la délivrance de Saoma. Jésus Christ le pedi uma coisa. Taone mulher dela. Ama yampani. Tua mulher vai passar no jeûne de 7 dias. Elle não come nada. Elle come nada. Elle bebe mais nada. Elle bebe nem água. 7 dias. 7 jours. Jeûne à sec. No 7e dia, elle va abrir a jeûne no 24 horas. E ainsi, mais respeita ainsi. É não que falou isso. É Jesus Cristo que falou isso. Ça fica ainsi. E prenda a entrava no casa dele. Delivrance acabou. Delivrance se libozo e boquinha. Oui, entrez.
copine. Attends, c'est ma tête. Où va aller, maman? Vous allez bien? Azate. Papa Louvalou. Papa Louvalou. Maman. Il y a 4 verres à jus. Yana kutani na tonton Mobo tozalani na matadi hein. Donc il est là c'est mais ce qu'on appelle ça c'est mec il est très haut. Kamata. Eza mutu Mobo auti na Lindala. hein. Nda za kuna matadi. Fa kuta so pena c'est mec so inde na wa exemple c'est la poste là. Ngai papa Moussa naza na matadi. Na guest house derrière la paillote avenue Chaba 81 escalier Foukanzola. Papa Louvalou. 89 86 021 56. Nga papa Moussa. Papa ya tatite auti Angola. Azamani. Te auti Angola azandi na matadi abiati na gérant na ye. Ake kozwaye azola na guest house delma amema ye kuna na chinois pa oze papa ngam na bengisa bino apopo masolo bosolo akina kalia mbuji ton bosolo na ye ngaza ki te kandi azana maternité nenga kana yebisa bino ke pona ndia yebisa bino bolongwa na ndako ya bandal boke kotanda kama campagne asola no ngate ngaza ba projet na za makambo bofuna sala kuna ndako na ma campagne yana moni bino boke kotana ndako ya monga fula na osomba babilo mususu ezangi na ndako pona bino comme ça pona bilo na bino wa ndako tika no na expliquer on a silisa te hein kozuka tanga bango boye Na bibo to so na papa Louvalou zomo na Melissa Emiliki to solo na papa mala malobi. papa eza yo kanga nani Na randi yo ni fana moite yo kani ngape na lobela yo. Papa lobi boye. Bon lo boye ni. Na yoka ye mwasi na ye. Tika ya silisa. Loba no ya loba. YouTube ekufi lelo te papa na moni pilika moko Loba po ebali na kokufa yo sisa malobo yo yali na omeba ni kokufa. Nza ba projet na ngana za makambo na osala kuna lipango na ma campagne. Tie bise bino bongo lipango ma campagne pe na insilité. Donc maman na zo sa kuna ma campagne saka kuna intérêt na ngana bino. Yo na moni buki yokota ndako ya monga fula na osomba mo ba biloko ezangi na ndako na kotiela bino. Kuna ba biloko na bino kuna obozana kuna abanda. Na bon makute lo te boluka déjà ba to boteka ba kiti ba biloko nyonso bozana kuna bokeka na ba bilamba na bino bokena none lo monte. Aniba. Ye intérêt ekosala na kata famille. Tena tuni opo okopesa explication te mama intérêt ye nani na kata famille. Comment est-ce que intérêt ça monte vraiment? Aniba na sepene loko wana to. Yali motema mabe Aniba. Makamoni yoko ba monoko na yo. Tata bengisi biso awo to vandi to sololi. Abite mama bolongwa na bandare bokende kuna na ma campagne. Ngai na binia wana boki ba biteko nga bitata merci. Na okekende kuna na vanda esika moko na sivi mampata to senga na ba mungwa na ba pilipili. Na yebisi kati oyo mobima na kolonga na kokende na ma campagne po mwana na ngai aboteli mwana mobokyo na ngai mwana moba ajoli biso lopango na ma campagne. Bongo yo bimise ideke ye nani soki komona ye nani alobi na biso to kende kovata kuna na monga pula. Ngai na kende kovata na monga pula. Mpola nini? Yo jangi mbongo po ke kotina biso na monga pula. Mama isiri kama kozanga mbongo eza wana mama na Siri, Anifa. Biloko yo liyo wana. Tozoswana wa mama. To koswana. Pona likamwa mampata ndenge ngai asina lobaki to koswana ngai na Ndio yoka nesili. Siri, Papa yora na mbo welela kaboye. Tokende wapi mama? Yo zulu yo oza yo bokata maloba tata na lobi. C'est merci, gavezate. Eza on nenga mabete nende to lobi. Siri. Anifa, tika na monga fula papa. Tokei. Il m'a déçu. Balukeli biso Anifa balukeli ngai mama. Mama eza boye. Non, eza dikama kokanga
eza boye te tokana tosola kasi malembe te mama sikoyo mapata kolobala ngai nini mapata kolobala ngai nini Gade na soki o pardon merci. Napandisa ngo bandali mobimba ya bina longwe. Molana kumwa ngo lisusu te na komi moto a mofleli. Ah! Yala! Papa bo vanda non tout sur Lo sambo e baby maso. Na bande. Papa pardon kasi bo vanda non ko yo kanga. Vanda likam. D'accord. uza mama ndemo Kristo te boye boni Maman lelo nga koza mutema mabe pona bino vraiment ya solo surtout yo maman na koza mutema mabe pona yo. Eloko moko apasi za te. Ti bokilo na no ya yuse bino ndengwa mama ndako na ma campagne pena no esili te misala osala kuna ezebele. Ozolo boso ke intérêt ebisanga intérêt ezara nango pe mutu te loko na osala eza pona bolamu na bino na ngai on abaki eza pona intérêt na bino na ngai. Na bina sens wana naza misala na osala kuna na ndako na ma campagne. Ba activité moko ozala wana to sango lokola flat batu baya kwa mbongo wana bandozo eza pona bino esunga bino na ngai. Na monga fula na ma campagne loko échanger eza na ngote nga mona lingai boke ko vanda na okuna bolongwa pe na banda nda zwi no ba problème na ba to ebele kuna na quartier etu kaponi yo taka boye bakolo ba makambo ya ina nécessaire ti nyoso yaki na bela aussi sango kana distraction wana na papa le voilà Ta na bosse le na na jeune mena ko belati na za mbele na makambo ya comme ça on a lingai bolongwa kuna na banda boke ko vanda kuna na monga fula ba biloko nyonso na osomba oyo ezangi na ndako wana na kosomba boteka biloko nyonso bozala yango kuna na ndako mbongo wana komsa bosalela yango bokoki nango kosalela botya mpe locataire deja na ndako wana komsa nasomba biloko ezangi boke kokota kuna nga bona otya mutuka na disposition na bino so bozala besoin kosala déplacement mutuka ebando ya ezwi bino mpona déplacement na bino eza nango biloko te bokoki kosikila to bokoki koboma to tosala soki ndeni nakozala jamais mutema mabe mpona bino talaka bana monga fula peti awa toyaka prière ezaka pasi me tokombesa mais nakoti mutuka eza wana mpona babiloko nyonso eza nanga mona oteka ngo esa eloko te tokokende kaka bamama nde basili talaka bango badegese bakolona bango mikolo Gana kosambela. so yango bango bataka na motema na bango ndako wana mpe ma campagne eza no ya kosila oyo jamais nga jamais nakolinga bino bapara na nga boke kokota na ndako eza chantier biso na voiture po edaka biso na église bani po tokoki eza yango problème te moi messeye yo soki madame te mosa oloba soka Oza moto balinda ngana ni. C'est au moins l'autre koko maneza te ezelo peka ya okagela pata ya ma campagne ta ba monga eza peka ya okagela alors comme ça vraiment la vie charge ya pona vente ba biloko wana nyonso hein Biloko wa. biloko apaleti ngamo Yayo. longola no makanisi wana kosi Te tika asilisa. Okoteka ngwa. kasi batuka ya quartier Merci ndala. bon ça va o wana moni déjà boya ponga te mpona parler hein cher nga mutu déjà akota na palais cher Sylvie nani mwasi abie markis nani na lukala po bango déjà faya baya na kini awa po bango bavanda Ye makisi mutasa kwa kokota ya ndako. ndeko ne Boga hiyo na yeye kuna na lukala bia soki papa bibi yo mutokokota. Oyebisake kalati. aluka ndako atyanga No kwani ale tese no kwani. No kwani kombrenga te. Soki nako na kama mosusu nako minena tika. Anifa. Boki. Kombrenga mo mosusu na. merci na makambo oyo olobi namoni nankanda yango mpe nayaki nango ese elongwe mpo tension emataki ngai tosoli na tata ndenge mosusu toya yo obengi ngai nakanisi toye boye mpo tosola makambo mosusu ekomi makambo ya kolomba na makampagne kuna likambo mpe eyali te nyonso eyali kaka malamu ngai nakei Siko na monga fa tokutana Adolphe. Monga fa. La cosa de la capa. La capa. Merci. baza bastar Adolphe bango nyonso baza bastar okutana na bango Adolphe azaka kuna monga fa. Okay. Côté la cosa de la capa. Toi la capa sur quoi toi. Voilà. Maman. Parle quoi? Toi tout ma libulu quoi. Okay. koboke botiki biso bongo boyande bana mikio bakomena ndenge moko Avant. Maman. Prends-moi la colère à l'indana. cher matikali awa
po na mwana po taka yo mo libongo moko na mwana eza pasi otikala yo mosani osala kasi po nasula bakusa mwana tindala sa oyebika nga mpe depuis nabotamana nakenda congé te congé ne oyela nde awa ata bilenge ya congé ne ezala kokuta bango kana yo kasi na ke sa pesaka biso opia bango te Papa Moussa. Not no, me dana sina tanja. Nani wana ye? Papa Moussa. Takangola bakutena Zulu. Azana guest house Delmont. Papa Moussa. Na la parole ndi bakutana na Zulu apesi noto. Abi azana guest house Delmont na la parole. Nescale Fukanzola. Abi otinda gérant na yo ake kozwaye kwa mimaye na shema. Meji izaka kana pembenya lapha yote wana. Sijire wozake ende kuzwaye kuna? Ake kuzwaye. Meji ata tikali wana ake kulala wana je ezeshe chitoko oyo suko ke kulala uzales. Maya chitoko kusukulo na tongo uzales. Metelema na surura kina yeshuru wana na telefona na yemshi kende pa uze. Ubanda kudia yangoza kulinga kende tikwa. C'est comme ça que yo benga eka numéro na epe yango. Yo benga eka loba na e oza banda ko kozwa e pa kindende ko liala la nika. Ka una problem je place wana za shikabe. Chérie, na ba maman ba yaki Ani. Ba maman tinte na so ko na bengisa bango. Pona to na bango ndo rubande bo yo bo soleil na bango. Ba yaki to sololi, basa ba pe d'accord na proposition na. Alomi ba okota kuna.
Mais babi problème ezate ngaka na arranger ndako na monga fula bi ba biloko nyonso ndako ikoka. Bon, to tu as transport pour na disposition na bango hein. Ya ko be ma biloko. Biloko te pour na ba déplacement na bango. To pesa bango véhicule moko pesa la bango ba course muso bana besoin ko yawa. To bazana besoin ko ville ko kende mo acha ba biloko na bango voiture zala wana. Mais ya besoin ka buya asala ba course na bango. Yunde sola na eloba na yeke utike na disposition ba mama. Pona ndako wana pe ndala yebisi ngai Sylvie mosa mama qui soit lokala. Bazoya a ba oni ba kuta ndako. Yo maison malungu wana sana wenza bayaka. Okoyi ko sunga famille te. Makamuso komi kaka ngai kaka nga maison na wenza bayaka wana sala ngonana. Ali yako suko kamata yana yo emema yunga kuna na matadi abokamati botike linga charge nga mwana mwasi babike so nazana mbongo alifo biko msana molimo servitude. Bino bozo ndo mbongo na bino bozo bomba nde ya ngai na bimisa en tout cas j'en ai marre, j'en ai marre. En tout cas, j'en ai marre, trop c'est trop. Ya bino mbongo na bino, boli ya kana basi na bino, aleboka mata charge ya famille bo sundolanga mena moni bino boza mi balite, bozo ta ba pantalon menzo ko bota kama puta. Boko mati charge on ko zalanga mwana mwasi te, quand même ata nazana mbongo. C'est trop en tout cas, j'en ai marre na lembi. Servitude be mbalo na to tika. Ozoyoka. Ezara boyete. Famille soko bika ngai ngai na kosuka. Bino basi na bino na baba. Boko mi ko saba mbia soko yoko to monaki eme mayunga kuna oto monaki kibe malungu kuna ale kana basi bambiance ba bar ba grand hôtel banini bozo sala siko bozui bo moninga vomande punda na bino esclave na bino ya mbalonga na bino to koyebana okolo banini eza ndenge wana te mwasi no mami azoteka akosa sa famille na yo te na boyine na biso atika makelele betaka maboko nakendala soki mutu aye komeka kolamusa ngai te ozobanga makulu kasi nayebi na wati oyepa na nga problème su yo soko oye kaka makambo kaka mbongo kaka loba makulu Ngabi opese mbongo bon opesa ke mkoana era kenda wenzi ebungano nini mais si on comprendre bino te bomoni mbongo voma bada pesi bino mbongo bien boke ko bungisa boza mayela ko bomba mbongo te sisi lokwa bozo mona ke mpunda na bino azali chevala yali libulu wa mbongo boko ko sala bino surtout po boya kozwa ya mbalo yo na boyi molimo servitude na ningengo te oyoki en tout cas maman bino pe akomi kolekisa maman bino akomi kolekisa tala ndenga na komi sikoko mbongo komo bima na programme comme na programme ki yango te moi na pesa mongo ya te mafion naza suna mbongo te bolekisa te mpo naza pe mutu boniko en tout cas yebiseke na koluka na pesa ye po en tout cas nateke na programme te maman vous changez beaucoup ni maman libulu ya bakoza inga nazobima si zela olia soko nde bongo bapesa transport mbongo otinde lelo eza te maman vous êtes na maman te maman otalinga te yo makulu mama si vana ngoma ke swana pesa edodi pardon pena bondela mama suka pesi biso te osuka eparie motu mosusu aza te tena keka ata makolo te sisi vanda te
boye. Papa, vous me la quitté, on s'en l'a dit. Le petit m'a eu dit que ça la beauté, son talent n'a la jamais gêné. Là, on a dit ça. maboma na koloba na vandi malamo na bandali me papa alobi na juolo pango na ma campagne na yabo na munga folo oza bibwa na ba camion soke taka garage ale ayeko bambanga yango merci osakite seka ngala kutaka na Adolphe na akose ndenge basola kwa mapango ya bangwa na bina mona we na jibe bolingi merci toi titeti tiri merci Tata télé mi bandi inde ko na lève le pont aya na moi ba kabeli yango kabeli Lindala odawa lo pango zayo na ko tuna yo quand apesa le pango po bisa namtu ndeko na bisa boti mo mbali yo moto bota nifa mama beno yangi na banda yo kumemangwa lisusu mbana sukoki soko te pwele lo kula libanda na lobelio kwa kwa songa na kolo lo pango na ko bana okay sabo feke yo alando Bolo kwa kali wapi okay nyama na kwa ko bomo na tongo yo be na ndokyo eloko te Lindala duro oko seke Lindala oko saranga gala komi ndoki Lindala papa Lupango sigo ngoba ndama babitu te ngala ndoki lupango sigo nalia nani tangenya ko tunalia lamba yo bandi bitumba te tangenya ko tunalia nani bitumba fwa ya commission baboye bona nini tasa ko boni oh yaya merci nzambe twalo kumu ngala komi ndoki Lindala mona nzela soko utawa te Lindala sina beba na banaka bonga ntango sela ngasuni elota yango lobi na ndoki te na produit fini merci toi lo biko Lindala chambre très clair
ezalaka boye ti mbingengaka bamasolo na comprendre te docteur omopesanga bambongo moko boye esimba ti on aye vuma lelo atangelanga mbongo na nga 3 mois donc nasala babesoin na nga donc naa bamamu na nga mosu ya mike mike funa asala ma ezosimba te donc mokutu bambongo moko opesanga esimba te 3 mois na nga alibere nga asala babesoin na nga donc problème na nga vuma yango wana. À quel homme il fallait muito? Ça fallait que? Hein? Il est venu réclamer son salaire. Tu escutas tudo? Epa, você tá brincando com quem? Tu escutas tudo que tá falando? Hã? Eu penso que eu não escuto mangá. Hã? Eu te escutar. Pouco, um bocado, tu escutar mangá. Hã? E claro, nós ozoloba. Noca, mutia, ninguém os dois, logo mutia. Tu escutar um bocado, tá brincando comigo? Sem justo, cara. Mais non, c'est un monde, on a 3 mois, on a un pays. Pour un Ah, tu amigo? Hein? Nasa kamay na yo? Como é você? Ah, sai fora. Essa mamãe, Eu vou te dar. Eu vou te dar nada. You viu? Quero te... Você quer morrer? Você quer morrer hoje mesmo? Fala com ele. Você quer morrer hoje? Sai fora. Sai. Non, on a déclaré mort, on a pas tombé que l'on a été là. Non, kata, on a pas non kata, on a pas monté. Qui bon zambé za kasna yo. Qui bon maman, qui bon zambé tu as non c'est un mort on a zambé. Zambé za kasna yo. Ça va la gueule. Non, on a pas fait ça de la tambour. On va ça. Vem da puta caralho. Tá brincando até? Vai embora. Nala evanja nyoso lo bawana ngana kunati. Rombo ngano moni ngana aprete wetu ngaza osabu ngalo. Bamasa ngaba ngoba yimina tango sese matoki bizome. Eyo yena nga na yo leksa batala nga bien esu ngasa na sima prophète. Ko yango 3 mois impayé. Yo on dimanche net ça avec le cœur. So ngade yebsanga ngafutanga. Yo mutu na ye na ebito le rentre bino de menga chenette kenda montre babaki dia. Okompa chombo kutu ya shiri na ngamona kangai. Mais siko ngana okane. Yebsanga na soki montana. Est-ce que minga ça? Ne pas foutre un frère.